Mesdames et messieurs, bonjour. Merci d'être au rendez-vous pour suivre cette émission. Ça sonne. L'émission Ça sonne, c'est l'une de l'émission des canaux Congo Télévision et la Radio Liberté. Nous nous excusons pour ce petit retard qui est indépendamment de notre volonté. La régie d'exploitation est de Thomas Lopembe et Albert Boulangiti, appelé Strata Coach, devant le microphone pour la présentation de cette émission. C'est bel et bien votre servante de chaque jour, Bijou Goumette. Alors, ce matin, nous parlerons de la rencontre des hommes avec Dieu apporte la délivrance. En tout cas, on va échanger tout au long de quelques minutes pour cette émission. Vous allez contribuer. Les numéros, notre numéro c'est 084 et pour la radio, pour les auditeurs c'est 084 43 80 54. Vous allez nous suivre à la télévision. Je pense bien que Thomas Lopembe a déjà affiché, ça est là-bas. Vous allez contribuer à envoyer les textos, même l'appel, on est là, nous allons répondre parce que nous avons eu notre invité d'aujourd'hui. Les numéros, on peut rappeler, les numéros c'est 084 43 80 154. Toutes nos excuses parce que nous avons changé un peu les numéros aujourd'hui. En tout cas, nous allons reprendre le mardi prochain. Contribuer, le sujet ou l'intitulé, le thème d'aujourd'hui, c'est la rencontre d'un homme avec Dieu apporte la délivrance. Nous allons découvrir notre invité. Là, ça concerne plus l'homme de Dieu, même les fidèles, vous allez contribuer. Maintenant, nous avons bien dit que ce matin, nous travaillons avec Thomas Lopembe, assisté d'Albert Boulangiti, qu'on appelle souvent Strata Coach. Vous allez nous suivre avant qu'on échange un peu. Nous demandons à Thomas Lopembe de balancer un peu une chanson là que nous allons suivre, c'est qu'on peut dire Salelanga, Saint Chala, que notre invité a amené, que vous allez suivre tout à l'heure, Thomas Lopembe. Grâce, accordez-moi 5 choses: la sagesse, le discernement, l'intelligence, la simplicité et la persévérance. Salelanga Jesus salelanga salelanga Jesus salelanga nambula oyo. Jesus salelanga oh kolona bomo. Pusa tumuna lobuko na yon sambi na kata bomo ina biso tuleni bitama. Salelanga Jesus salelanga Jesus salelanga nabula. Daina finga mimingi, daina tonga mimingi, na chola mimingi. Jesus salelanga nabula oyo. Jesus salelanga papa na kuti libala nsambe ko bote zalite mokile zotu na wapi nsambe ngala salelaka mokile zotu na wapi nsambe ngala sambwe la katongo mekuka papa na sana posa na bona loboko na nsambe na bombo na ngai Jesus salelanga ngai na kuti libala Yesu ko bote zalite oh bote sanga Yesu bote sanga lokola ana Jesus salelanga Yesu bote sanga mokili elingi mona nzambe ngai natambolela katongo pe pokwa ekolola bomoi papa nakoki bashine nzambe solution ezali te nakoki bashine nzambe mabolongo esali ngai pasi kolo naza na posa ya jene ya mbala oyo nzambe yo répondre ngai papa naza na posa na mona loboko na yo kolola bomoi Yesu yanolanga Daina kuti bajene Yesu soliso ezateo
Voilà, merci beaucoup Thomas Lopembe pour cette belle musique de Salelanga. Merci beaucoup. Wana ilobai ke Salelanga na mbula oyo na tonga makimingi, na finga makimingi. En tout cas, c'est bien parce que invité azawana yemoko abeta kiango. Alors to senga kana bino moi contribution na bino po isungae apusana ke libuso yango lelo tolobela kiango to tikoloba na lopoto ke tokolobela lelo tonto sur la rencontre d'un homme avec Dieu apporte la délivrance ndenge linéaire motakuta na kana nzambe pe azo kangolama on peut dire ça. Alors lelo tolingi tobetana lisola moke topesa numéro na batu bazolanda biso na radio parce que c'est en direct à la télé à la radio. Tolobaki na radio bokolanda biso pe bokomela biso to benga na numéro 084 43 80 154, c'est-à-dire les numéros to meseni na mokonyo sauté de to senga moi bolimbisi donc pour les lo numéro wana nan parce que na yebi ba msuba za déjà la numéro wana bazela ka monsieur bandalor ba benga to batinda ba texto na bango. Merci beaucoup pour votre contribution to konzela ngo penza frère na biso azali wana o akosi présenter parce que na moni que moi technique et tout ça qui mukende to bandaki un peu na retard to sengise bolimbisi. Alors les autres sungama na yemei Thomas Lopembe alobi boko sungama po boko landango direct na maboko misapizo minae akotia onyoso boko sengila. Alors tozana tongo alope tozo sungama na ndeko strata coach o babenga ki Albert Bulangiti nde topesi mbote na invité na biso na tongo lelo mbote maman Bijou. Voilà toyambi yo na tongo lelo tolingi o se présenter bayo parce que souvent tous les kakameza na mutumsusu peut-être les longues azui makoki wana ala émission wana émission ya ça sonne parce que c'est émission ya tongo nyonso na canal Congo Télévision et la radio Liberté donc to beta ma solo nyonso nde to benga bino to pesa bino numéro so ibozali na na moi contribution to za na posa le ka émission et numéro a to tiaka po benga biso bo bengi biso otindi sujet to lobela nini ne yango to tiaka parfois to tiaka pe bo contribuer tant to zo beta lisolo yango moi contribution a bino senga bien. Alors ça plus tarder to lobela ki na bino ke les longs to zo beta la lisolo yango ya beaucoup tani ya moto Nanzambe. Est-ce que dans la délivrance, on a dit ça en français, c'est bien dit, la rencontre d'un homme avec Dieu apporte la délivrance. Nde to bete la solo ana na yebi ke boko sunga biso na makanisi na bino tozo zelango parce que na yebi déjà wana staff ingeteza na zolanda biso très bien parce que ba sepela bien la mission et les kakana CCTV Radio Liberté. C'est-à-dire bazolanda biso bien staff ya ingeta bazana ba jeune garçon baba quitté certes tolanda kamo toujours wana to moni bienvenue. C'est-à-dire lelo penza to bete masoto yebi ke contribution na bino pekoya. Alors lelo évangéliste je crois bien que c'est présenté na terre. Oui. Alors bela biso to eba. Bukombolanga évangéliste et les champs de Pierre, il y a église Leïze lobi église universelle du Saint-Esprit. Oui. Oui. Voilà, c'est-à-dire les gens pour ça peut m'adresse tout oui, les ali tozana centrale na biso na Mangogo quartier Lugora derrière Soweto ezali pe na planteau médical na avenue de la Chopo les ezali pe na Matete na avenue boulevard Bailonganzi les ezali pe na cité canadienne côté école ba chinois les ezali pe na Chopo ici konga moko na zokamba na 10e avenue à face hôpital Kwetu les ezali pe na Makiso kokita rond-point stade Mukio Zolanda IPC les ezali pe na Kishasa na quartier Massen quartier 3 c'est ça. Voilà, c'est-à-dire les partout église ana les toyebi ke betaka l'autre fois masolo nango ke ezwami ya partout en Otangi. Maintenant tolingi to beta lisolo wana obolobi la rencontre d'un homme avec Dieu apporte la délivrance. Pourquoi yopona ki siji wana? Bon, parce que tout ça là eloko nyonso o nzambe azokamba. Po nzambe alobi tango muto azokutana na il faut venir changer.
atozalaki sima okoma libuso atozalaki donc eloko te okoma eloko donc mutu tanga kute na nzambe atazalaki na malade ya ndenge nini atazala na ba difficulté ya ndenge nini fallait akangwa yango tolobaki la rencontre d'un homme avec Dieu apporte la délivrance. Voilà, okoki ko expliquer biso vraiment bien sujet wana ya lelo moto akoki kokutana na nzambe pe azui délivrance nde tolingi toyebela yango soki ozwaki yango na verset nini oyi mpenza koloba yango mpenza parce que je crois bien que basali ya nzambe mingi bazolanda biso balingaka quand même eloko moko econvaincre bango nde tolingi toyeba okoki koexplike biso bien sujet wana. Bon, soki toza na Bible azolanda nga na ndako okozwa na mukanda ya Marc 10 verset 46 okozwa pe na Marc 5 verset 25 kokita tolobi Marc 10 verset 46 kokita pe Marc 5 verset 25 tozwa na tanga tamuke parce que yo moko continue na ndako na tangi na kombo na Yesu bongo bakomi na ville ya Jericho tango Yesu alongwe kuna akutani na akuti baekoli na ye pe bato ebele amoni moto moko akufa miso azalaki kufanda pembeni ya nzela pe kusenga mbongo kombo na ye Bartime mwana na Time awa yoki te Yesu ya Nazareth azali wana abandi kuganga Yesu mwana ya David yokila ngai mawa bato mingi bakomi kugangila ye akanga monoko kasi alikisi penza kuganga makasi mwana ya David yokila ngai mawa Yesu atelemi pe alobi bobenga ye bongo babengi pe balobi uzana makila malamu Yesu azali kobenga yo telema bongo abwaki kazaka na ye apumbwi pe aye epa na Yesu parole du Seigneur. Merci. Donc Bartime azalaki aveugle mutu amonaka te bambula na bambula metango ayoki kaka kombo moko kombo epesaka solution toza na grandeur ya bitumba toza na grandeur ya malade ndenge nini tango ayoki kaka kombo abina ayoki kombo ya l'homme de Galilée azoleka abi fali na fanda na balabala tango afanzi na balabala Yesu azoleka bato agangi fils de David et pitié de moi bato baini bakangi munoko ule fanda kimia agangi lisusu yango mutu fali ayebaka kobenga nzambe na kombo na ye parce que ça na bato ebele bazali kolanda Jésus bazokangama na ye mais Bartimée se rappela bi fils de David et pitié de moi tango azoloba fils de David et pitié de moi bato bakangi munoko ule fanda kimia abakisi lisusu a crier lisusu de kolanga mutu a décourager te na kolanga nzambe mutu a décourager te na activité ozosala mutu a décourager te na musala ozala ngo mutu a décourager te na libala ozala ngo zala na courage malgré ba difficulté na lobelo ki nzambe za capable yango Bartimée tango gagne pour la deuxième fois fils de David aie pitié de moi Jésus ayoki abi nani abengi nga na kombo langa ya 4 pour alobi fils de David bala moko voyage zalaki ya kokende Jésus Christ a telemi alobi bobenga ye tango Bartimée azolinga kende azalaki na manto moko wetiaki kilo ndekolanga poste nzambe asalela yo ifale okabwana na masumu atozalaki ndumba ozalaki ndoki ozalaki kulunu ozalaki marketer ya ndenge nini donc soko kutani na nzambe ofungoli mutema na yo nzambe osalilo yango tango Bartimée alongoli manto Bartimée tango azolongola manto azokende pa Christ parce que manto anetiaki kilo nde apusani pe na Christ alobi Jésus Christ Jésus a tout ce qu'on a sala na yo nini Bartimée bala moko azalaki na poso senga mbongo te parce que soki mutu azana no délivrer to apeso $1000 ko ya kaka ceux qui mutu zana na délivrance c'est pas apeso oui parce que mutu il fallait ça la délivrer na molimo ceux mutu kangami quelque part il fallait ça la délivrer pour libaléa ceux mutu kangami quelque part il fallait donc ça la délivrer pour musaléa ou que ça la licencier au tangi classe mingi nous a lié quelque part donc pour bonga na vie fallait molimo non eza la délivrer yango Bartimée bi no senga mbongo te no sengelo côté il fallait na mona mwana na nzambe senga na nzambe apeso miso ya molimo oyeba nani aza pene na yo oyeba entourage na yo eza ndenge nini oyeba esiko ozo sala eza ndenge nini oyeba musala na yo eza ndenge nini yango Bartimée alobi naza na poste eloko te na lingi na mona nde Yesu alobeleke kondima na yo ebikisi yo. Voilà, kondima na ebikisi maintenant il y a bato mususu bazalaka baza pe délivrer te mais azo sala activité ne simba déjà ndenge c'est-à-dire aza délivrer te mais ça ta quand même azo sunga te aza délivrer te donc apambwa mina temps tango kozwa double omoni mutu akota libala penza ya kitoko bala ni libala kitoko mais lokola aza délivrer te fondation ezate Bible obi ndako zangi fondation eza pamba
donc à côté libala kitoko comme étant au double koya à perdre de libala azui musala azui grade évangéliste c'est double on ne comprend pas koya double spirituel parce que yo côté libala na nzoto mais molimo ne pas na bino ba lien famille ba lien ça ndenge belo azui musala mais molimo no ezana na lien il fallait ça exemple mon comment ezala ndenge ni ba lien wana ceux qui on peut comprendre ça ba lien eza monde moko spirituel lien omoni mutu mususu azotambola azana mbongo azana santé kitoko mais molimo neza ya kokangama donc molimo ne bakanga yango quelque part wana ye azana libala kitoko bezana tamoko double bakobete na molimo donc sata betaka double ndo moni mutu appelle de libala briske kaka bomubali ya boyi ya bengani donc mutu appelle de musala zala qui élevé oki kaka ke à partir lelo ba fandisio donc perdre donc molimo no ekota na musala il fallait molimo ya mutu ekota na musala comme bâtiment lobi na mona. Voilà, évangéliste Pierre, et ceux qui ont rappelé le numéro Nabiso, le numéro c'est 084 43 80 154. 084 43 80 154. Donc, Bobé Nabiso, Makanisi Nabino, contribution. Avant que tu aies tous vraiment peine à passer, parce que Toutai Kobungisa, révérend Pierre Makobo, Ouazaya Aoge, Toto Melapeza, pour les makasi na libota, ya maman Suzanne Musungu, frère Sika Zwami, pour les vraiment maman parce que Libakwa na écouti yo, et biso petozoki lokola yo, alors tolobi vraiment pour les, na maman Suzanne, maman pasteur, Ouaoutai Kotika biso, Mikomileki, je crois bien que quand ils ont la morgue, mais en attendant, toujours continuer kakaya, kotombola, pour les vraiment, merci beaucoup. Le numéro c'est 084 43 80 154. Alors, tout le monde peut pour les naba fidèles union sur AOG, naba connaissance naé parce qu'ils ont vraiment libako ko bungisa mutumne ne boye na ville Kisangani. Je crois bien que na Covid-19 fango et lingi biso to éviter so yozala ndenge. Alors, merci beaucoup ceux qui évangéliste Pierre. Oui, pour expliquer biso sujet à la volée, bon, au moni quand que la rencontre d'un homme avec Dieu apporte la délivrance. Donc mutu akutani na nzambe ato zalaki na malade ozalaki na ba problème donc ce que na marque 5 na pesa verset Marc 5 verset 25 okomona mwasi moko azali kutanga makila pendant 12 ans donc ye atanka makila perdre mbongo na baminganga ezala makambo mususwa soki olandi yango na nzoto moni solution zo matelu kelo nya nzambe uzana malade moko na nzoto ni kangami na kati na yo uzomela bakisi donc ekisi eza malamu komela meko asose nzambe kozala na libala eza bien meko asose nzambe na libala na musala na malade na yo mwasi wana moli ki na sina perdre mbongo ebele na minganga na sali ba entraînement nyonso na zobika te yango alobi no lokola l'homme de Galilée l'homme de foule azoleka il fallait la landai tango ayoki sangwa Yesu aye kolanda Christ tango azolanda Jésus Christ bato azosukuma yo muto kolumba yo parce que toyebi baso yo basalita mulai pendant 12 ans zotanga kaka makila bato bazoke solo bazosukuma Ole azonga sima ye azo avancer osukumie yo bima na solo na ye avancer okuna sukumie donc ye azo avancer kaka lobi fallait na kende kaka na toucher lamba Yesu donc azalaki na détermination que soki na simbi kaka elamba Yesu na kobika donc nazolinga na lobela mutu moko soki a croire kaka na lilobo na zote ke nzambe azana makoki akopesa ye solution makambo nyonso akozo yango mwasi wana ke tout droit tango azokende malgré ba Pierre parce que Pierre azalaki blague était gouvernement tini bakanga Jésus Christ baye bakange me Pierre asimbi machette akati mutu litoi me kati ya bongo mwasi nazo fofile kati ya ba Pierre ba André ba Simon ba Jacques ba Jean ba nan ake ko toucher lamba Yesu tango azo toucher kaka lamba Jésus Christ a senti Jésus Christ a senti nguya moko bimi kati na ye alobi kima toucher baye ko babi ebele ya bato bazotutana na motei tokoyeba nani asimbi yo mbala moko alobi na yoki nguya moko ebimi na kati na mwasi wana se présenter que Jésus Christ ezangani na simbi nde Jésus alobele ke mama kondima na yo ebikisi yo malgré ba faiblesse na yo na lobeli yo ke lokelo nya nzambe a capable ya kopesa yo makambo nyonso zoluka même soko tangi susu na Luc 13 verset 10 à 17 kokita okomona mwasi moko na Bible zolo ke mwasi wana ba démon ba gumba e mukongo donc ezala ba tebele donc Satan limita bango donc démon gumba mama na mukongo pendant 18 ans ezala ba tebele lo bazoli kamba vi wana
asala ka mbongo ekendeke liboso te azala $100 asuka kana 100 azala $10,000 ole avancé ya kitaka donc démon getolobi na Luc 13 verset 10 à 17 démon azwa mama wana agumba e mukongo donc mama kokaka kotelema te c'est-à-dire ma limite avancée na vie azala limité azala kana ndako ba parents azala kana capital moko azala kana mwana moko abotaka te donc bakanga kobota na il fallait pas lukelongi ya nzambe yango mama na tango akina temple akutani na Jésus Christ na temple de Jésus Christ abengi mama na lekisi la miso bato asimbi mama na mukongo zalaki ya kogumbama Jésus Christ tango akutani naye asimbi mama na mukongo esui ba pharisien balobi ezala mokolo motoba ifo boyaka bozwa lobiko Jésus alobi te likambo alika motoba eza te nani kati na bino soki punda na ye abungi akoluka ete na mwinda to pe na torche nani kati na bino soki punda ko na libulu bokotika fanda mais mwana ya Abraham o sataka ngi pendant 18 ans ezala bato ebele ti babota batilelo bazobika kaka malere na malere koko abotama souffra yepe abotami a souffri donc vie na bango saka vie à location ya konyokoma ya kolela kobika sima bato donc Satan a visité kamutu alingaka te ke moto avancer c'est ça d'état au moment la kutani na Christ azwaki lobiko yam tolobi la rencontre d'un homme avec Dieu apporte la délivrance. Voilà, la rencontre d'un homme avec Dieu apporte la délivrance. Je crois bien que Batomsou Bazo ça va recharger mais Tokolobani. C'est-à-dire biso to pesi numéro na bosa recharger te okyo komata combo na contribution non ça peut aller parce que toujours comprendre que message zo ya me bazo ça va recharger. C'est-à-dire tant tout ça la émission tout en a pour ça contribution na bino ya makanisi au pesa donc au pesi combo hein au commun pesi combo au lobeli biso kanisi nini donc pour la émission de quoi ça c'est-à-dire toujours mon à recharger non peut to éviter koni to kolobani tout ça na pour ça na contribution na bino alors to lobaki émission alelo intitulé na moizali la rencontre de l'homme hein avec Dieu apporte la délivrance donc tout ça na pour ça contribution na bino yango vraiment toujours mon appel papa na ngamo alanda biso tellement bien azana DGM j'ai donc kombo netike so kazolanda biso apé sa contribution na kombo nae akoyeba tokoyeba ndenge nini pe toko sepela bien so ka contribuer pour la émission de tolobai pour la bato radio ne bipez pas ne rechargez pas pardon parce que tozana posande toyeba makanisi na bino hein, par rapport à sujet à l'élon de quoi PC à l'objet la rencontre d'un homme avec Dieu hein, apporte la délivrance maintenant oyo kinenga lobi wana expliquer on a ba volé mingi ndeko na ngata msusu yo za kana délivrer te donc kangama na quelque part c'est-à-dire c'est un peu limité même aux ça ba copie aux ça ma kamnon ndako ba libala partout comme évangéliste a expliqué mais ekozala malamu okuta na basali ya Nzambe okeyo expliquer kanayo bango baza bato nzambe basali nzambe bayebaka orientation parce que molimo donc elimo santo ba bien molimo santo et kambaka bango et orienté abi mutu oyo nakana il faut faire ceci cela donc tant au commis et pas basali c'est-à-dire au kopona église olingi parce que tellement tous ba passer ba lingomba mingi au CP na mo kokeni maintenant o expliquer kanayo nakanayo wana bandi basali nzambe bakopesa yo solution au lieu de délivrance peut comme pepele aux ala bien otika okanga ndenge évangéliste alobi mais je crois bien que ba musu bazala ka un peu na nzoto kilo bakenegete mais to sepela malamu tango zolanda ka émission na CCTV na Radio Liberté et sunga kayo po kola opusa na pene basali nzambe bala kisayonzela parce que tamso kangama umela mingi ozoe baté libala ngweza flou mombongo ngozo lukeza kwa lete on ne sait pas qu'est-ce qui se passe mais kozala bien OK ne pas orienté voilà merci avant que to kota na 6e susu et so to ko pema muketo malopem mais to senga ka moi ndembo wana évangéliste hein moi muke au moment to continuer la émission. Nakuti bajine nzambe mabolongo sali ngai basikolo nazana pose ya chaîne ya mbala oyo nzambe yo répondre ngai papa nazana pose na mona loboko na yo solo na mona Yesu ya ngai
elevation yanolanga Yesu yanolanga na tubu oyo sokolo na bomo tozana kuta komona lokumu na yo nzambe lokola bakulu ya bana yo Yesu elevation elevation Yesu elevation na mbula oyo Yesu tumbola ngai et pourquoi pas aussi dans le côté à Bijou Gourmet et puis Thomas Lopembe na strata coach dans strata lobby Zamba sala pe na libotana et puis Thomas Lopembe et c'est que Bijou Gourmet c'est-à-dire à sala ou à ça dans le toujours kende na 2020 et zo kende les lots déjà toujours kende les 26 mai toujours kende kaka maintenant sala te ba ki 2020 les années à action ya mapamboli mais toujours là Zamba sala ekoba nzembo wana bolanda kiango balobi salelanga c'est-à-dire basalela biso nzambe atindela biso salela biso bien nde tozana posa asala mabota moko na moko wa meseni pe pour likia nae persévérance elle osambo ezala c'est-à-dire nayoka ki évangéliste alobaki kati ya misana nyonso il faut ko associer nzambe même mbongo libala donc makamyo soza donc misana nyonso tango zo sala o associé nzambe koluka bakasa te banini te mais sambela nzambe o ya pesio musala wana poti bokeni na ndenge bien. Le numéro c'est 084 43 80 154 pour les auditeurs. Le numéro c'est 084 43 80 154. Je crois bien que la télé les a déjà affiché. Papa américain Ibrahim Niembo papa na bango alors toyebi ke pour la émission mingi papa Niembo Ibrahim babenga ke mingi américain mobali atonda mobali mulai les bogards. Voilà, merci beaucoup place à Zwami azolanda biso bien toko sala bino te tole la staff ingeta balobi certes tole la grande émission mais lelo tozo a contribution te ezaka boyebi na nyoka ko chatter c'est-à-dire toza na posa ya contribution ya staff ingeta ya mo pe ça bien hein bozole la mabanga mais contribution pour la émission te il y a un évangéliste ça trop jeune comme vous hein andimi na ya saila nzambe elenge mobali lokwa bino mais makansini boko pesa po muninga na bino pe mbali akende liboso c'est-à-dire ata na nzembo na ye abeti wana hein abakisa nini alongola nini c'est-à-dire asala nini mo makanisi sengaka omoni moto akokaka te mais na makanisi ya bato moko mibale misato nde moto akei akomia moto pe asali makambo bien. Le numéro c'est 084 43 80 154. Alors tous les qui na ba question mususu ndekolanga pour na lelo tozui susu question balobi soki moto akutai na nzambe hein azalaka na avantage nini wana ezalaki ndeko moko songolo pakala pe sikombote me atunaki totuna évangéliste alobela biso nana donc avantage wana yo lobi akende koluka kuta na nzambe ake pesa na ne ba piste pour c'est-à-dire ye pe alingi akende akoma yo lokola yo ye panzemba donc ba tout ça na posa ba sala o bino bozo sala mais bazana ma blocage quelque part on ne sait pas donc ba msu ba ni avantage kozani soka mandi ko sambela nzambe lelo est-ce qu'il a ko gagner ou pas ndeko Pierre. Merci beaucoup ce que vous nous avantage est tellement belé il y a un senga moto azalana nkaka délivrer ce que na Matthieu 21 verset 1 à 3 comment na funda moko akangama quelque part sans faire longtemps kokangama na yo wana
nzambe mokeli na nyonso comme Jésus Christ atili bayekoli na ye mibale abibokeni na ville moko bokokuta mwana punda moko oyo bakanga ye bayekoli yango mpe baza na kombo abibokende bokokuta mwana punda oyo bakanga ye soki moto atuni bino bolobake mokonzi aza na posa na ye nazoinga nalobela mutu moko oyo akangami na vi moko ya mabe na maladi moko nzambe atinga nalobeloki aza na posa na yo malgré coutume na bino etelemi me nzambe aza na posa na yo osalela ye aza na posa apambola yo posunga bato oyo baza nsima na yo aza na posa tombola yo po obikisa milimo ya bato ntango bazokende bakuti punda wana akangami na sanzete balingi bafungola ye kaka maloba Yesu alobaki bato wana batuni bango bozokende wapi bazongiseli bato wana mokeso ke mokonzi aza na posa na ye bafungoli punda anokelaka mbula eza na bato ebele baza bato minene me Satan autiliza betoile na bango moto aza na ndako ya baparent tamolai eza na moto moko azoutilize étoile ne quelque part yango ntango Jésus Christ atili bayekoli baki bafungola ntango bafungoli punda wana punda anokelaka mbula azalaki na se ya nzete na singa donc balien ebloka bato mingi batanga classe asilisa classe mais azobikela avantage ya classe na ete aza mwasi kitoko mais azobikela kitoko na ete aza moto oyo soki asali makambo ekendeke mais Satan alingaka te ke s'organiser donc vie nezaka la vie à location mais aza na mbongo donc Satan limitai alingi te ke atombwama ntango punda wana bafungoli ye bazoya na ye Bible lobi poleleke punda balati se elamba batia bilamba Jésus Christ amati likolo punda tango bazoleka na punda ole Yesu atambola likolo mandalala maputo batandaki punda ndia zotambola osomona valeur ko punda zui punda zalaki mutondokela kambula mais pona Christ ko mata likolo na ye yango nazolo biro kisko zolandanga soki Jésus Christ afandi na kati ya mutema na yo akopesa valeur atoza mwana muke akotombola yo nzambe atalaka acheter atalaka nouveau étude atalaka ka mutu ofungola mutema okutana na yango tolobi bokutani ya mutu na nzambe atozalaki ndenge nini akokangola yo tango punda Yesu amati bato bakomi ko pepa mandala la punda zozo a succès oya kanaki te yango soko sur na Matthieu 19 verset 27 à 30 na tangi na wana toka ba avantage osé par Jésus Christ Matthieu 19 verset 27 à 30 na tangi na kombo na Yesu bongo Pierre alobi na ye tala nanu biso totiki biloko nyonso pe toyei kolanda yo eloko nini tokozwa Yesu azongiseli bango nalobi na bino ya solo tango nzambe ya kosala likolo na se ya sika mokolo wana ngai mwana ya mutu na kofanda na kiti na ngai ya lokumu bino bato zomi na mibale oyo bolandi ngai bokofanda pe na bakiti zomi ya mibale pona kokata makambo ya bikolo zomi ya mibale ya Israel moto nyonso oyo atiki ndako na ye bandeko na ye tata na ye na mama na ye bana na ye to bilanga na ye pona ngai akozwa biloko yango mbala kama pe akozwa bomo ya seko bato mingi bazali siko liboso te bakoma bato ya suka pe bato mingi bazali siko liboso siko na suka bakokoma bato ya liboso wana Jésus Christ azolobela Pierre alobiki liboso donc moto ana ndi Jésus Christ aza na avantage akozwa ba relation atatika ki papa na kati ya nzambe akozwa ba papa atatika ki mama na kati ya bonzambe akozwa ba mama atatika ki bandeko na kati ya bonzambe akozwa bandeko donc soki atika ki ba activité le pona nzambe alandi nzambe nzambe alobi akopesa yango fois 100 ba avantage za tellement ebele o mutu soki akutani na nzambe nzambe apesa ki valeur apesa ki succès yango so na zongi sima na baki ba ye kolio Jésus atindaki bango bazalaki mibale ezalaki Pierre bango na Jean Pierre na Jean tango azokende ko na temple pona ko bondela ngonga 15h na acte 3 soko tangi na acte 3 Pierre na Jean tango azokende ko bondela bakomi na nzela bamoni mokaka talimoko asengaka mbongo na nzela tout moment donc mukolo wana Pierre azokende alati bien mokaka taliwana moni Pierre alobi ke atali bango na likiede akanisi bakopesa mbongo alobi sunganga na loko Pierre alobi tozana eloko te mais oyo tozana ngo nde tokopesa yo directement bi na kombo na Yesu Christ Nazareth telema bitambola esiko zolanda nga malgré ça ya kukangama nzima liloba oyo ekofungula yo bongola mutema na yo nzambe akosala makambo ebele nzambe azana posa asale le ebele yango tolobiki bokutani ya mutu na nzambe ememelaka toujours lobi koma mabijo
Merci beaucoup, évangéliste, beaucoup Tani. Namutuna Nzambe, Mimela Kalobiko. Mais ça, parfois, maman moko atuna inga yawa alobite. Ezana moto mususu asambela kazo sambela, c'est-à-dire asambela bambula mi pe alemba nae alobi to yakinde kotika bango alembi nae pa tiki lo samo lolengi abato aboyi alobi oza évangéliste olobi nini, c'est-à-dire asambela alobi ngande nae kotika bato, c'est-à-dire ngana zo sambela kayo obi bana ba yo capacité mais ngana zo zo solution te mais vona tika na ngai la rencontre, la persévérance. Oui, yoka siroyo na Bible ezoloba boye. Mutu moko na Bible afala ki na malade pendant 38 ans. 38 ans de persévérance. Moi je suis afandi pendant 12 ans. Moi si moko mutu moko pe afanda pendant 18 ans maman la bagumba e mukongo. Papa on a pe afanda pendant 38 ans abika raté. Mais ana bato bazoya bazobika. Il y a à se décourager, il y a qui courage. Il y a David dans Mukanda 1 Samuel 17, verset 31, qui personne ne se décourage. Moutoua n'a pas dit pendant 38 abika kate, bao bazoya abiki. Ce qu'on fait dans Makolan Zambé, oya pamwami kumisan Zambé. Oya biki kumisan Zambé. Tango papa na fanzi azalaki na mutute Jésus Christ. Oya tina ka anja ni misama ipo batu babika abina kolekesu na maite. Lokola mutu azangi mutu. Mamana nazope se conseil ki abi mseliki pa ya batu. Ati andeliki pa nzambe tango ko Jésus Christ akomi atuni mutu wana olingi obika ole mutu wana lobaka ke na lingi na bika bandi ba kusamba nazala ngana moto te ndeko nanga na mokili oyo ozaka na moto te atosaka na ndeko za député ozala ndeko ya gouverneur za ministre ya soki nani donc mutu akotele motene za nzambe to ba député pe basukaka ba ministre basukaka me basukaka te za nzambe okosenga mutu lelo nzambe mandeza oui epa nzambe mandeza to sengi na 6 ko sengi 12 ya opesa yo de Jésus alobeleke ngai moko na ye zwa litokono telema pe tambola papa na pesa kaki. C'est ça quoi. Voilà, wana ezalaki likanisi ya mama na paske abi opesa likanisi eza na mutu mususu alobaka te nga na kokenda église te mais neti ngai nakelamika naza ekelamo nzambe nga na kofandaka na ndako église nange eza ya ndako donc moninga ndeko moko mpe atinda texto alobi bongo alobi c'est-à-dire nga nalingi nanga losambo te so moto atuni nga mie fo nafanda na ndako nasambela parceke kuna na etonga okokuta bandoki bato ndenge na ndenge, c'est-à-dire tam so okende mpe kaka distraction soki naza na nga na etonga te nafai na ndako mie fo nasambela nga ndako église nange eza na ndako yo lobi nini nasala nini position nini opesi nzambe azana ba makambo ebele aza nzambe ya mulongo kosambela na ndako eza mabe te mais na ba circonstance parce que moni ana asambelaki mpe na ndako mais azwaki solution te nzambe orienté ana akinosambela église ntango ana komi na temple abandi obondela nde eli abimeli ye kuna na temple nde azwaki solution makambo na ye meme Corneille soko otangi na bible nzambe abimeli Corneille atindi abikende pa Pierre. Pourquoi? Pour nzambe nzambe mulongo ndekulanga zwa courage kobo osambela te po peut-être ozu ba coming na église peut-être ozu mabaku église to keneke ezalaka mutu na nzambe yo keneke pona pasteur moko te keneke pona sœur wana to mama wana betisa ngali baku yango na tiki oyemba sœur wana betisa ngali baku yo no kesu église wana to protocole wana o keneke église pona protocole te pona chantre te pona mutu te mozo kene pona nzambe ya to bake mutu ayebi grandeur ya nzambe akomitungisa na eloko moko te fala salela nzambe malgré ba faiblesse na yo zolanda nga na ndako melaka masango za ndumbu za ndoki lukelo nya nzambe akapable osalela yo même Saulo azalaki mutu mabe mais tango ake kosala mabe ki aboma basala nzambe akutani na Jésus Christ akutani na ye donc mbala moko moni miso kufi akutana na niya mbala moko abimeli pe mosala nzambe donc c'est ça pour nzambe sala mutu atala niveau etite atala kape apparence ya mutu te okemona même Rahabe babenga ndumba mais nangola nzambe azalaki sauvé. Voilà évangéliste mosusu alobi te lelo yo kuna nde na etonga mabe ebombani bandoki bazali bato akopoisonner bato donc bango nanu basali ya nzambe bazoboma na kati na bango na biso mpe tokende parce que tozokake oyo bapesaki poison mais aza mosali na nzambe akufi biso tosala nini yango tokoma koboya kokende na etonga tofanda na biso tosambela na ndako toza na 4 sorte ya baserviteur yango nalobelaki oyo basali ya nzambe te
tous en 4 sortes de serviteurs. Serviteur ya Nzambe azali, serviteur ya bato azali, serviteur ya diable azali, serviteur oyo moko comme si serviteur pe azali. C'est ça. Siko na catégorie wana ndenge ndeko alobi habité koboma kuna po ba koboma na ba biloko mabe zakande ya Satan. Mais na biloko memia parce que boma ndenge ni. Ça dit ba poison, poison ba zuwa pona kola. Moi bokonzi tout comme ça on ne sait pas. Ça se passe comment là-bas l'église. Marc 16 verset 17 à 18. Voici les miracles de Dieu qui accompagneront ceux qui croient à mon nom. Beaucoup benga na ba démon na kombo nanga. Boko lié eloko bomaka boko kufa te moto asanga Nzambe ko kufa na poison te. Nadi mingi bakufaka bazana Nzambe te. Non, ayo pasteur na kati église ukufi ozana Nzambe te. Ukufi non de peut-être na malade na likambo moko même pas. Marc 16 il est fidèle à sa parole et derrière pour accomplir. Alobi ke na Marc 16 boko lié eloko bomaka boko kufa te. Alobi na yebi nombre ya suki ya mutu na binu. Nani okyoka ngombo na Nzambe? Nani okyoka bomayo? Fungola ya kufa pe ya bomo ezana maboko ya Jésus. Le nani to baki batona bakufa katalo musala Nzambe bachele. Musala Nzambe ko kufa na poison te. Akufi na ye kaka. Akufi na yengo kana. Oui, akufi ngonga ikoki. Nani okyoka boma mutu? Ce qui est moko Nzambe permettre te. Voilà, merci beaucoup. Wana zala ki penza makanisi ya bandeko bazo tuna pour na émission. Alors on ndeko évangéliste c'est to le déraper mususu alobaki moto azako bundisa misala ya Nzambe un jour akoki kokutana na epe ya bongoli motema. Oui, neti na pesa exemple Saulo azako boma basala Nzambe ndenge na abomi akosenga na mukanda yotinda ngana boma bato azokenda boma bango metala lelo Saulo ezala mutu moko te na Bible akomi ebele neti Saulo. Saulo akomaki grand serviteur de Dieu oyo akombali biso pe atsela doctrine ya makasi. Donc okozala mutu mabe soki Nzambe na pesa exemple na ngamoko nazalaka mobulu mais tango ngonge koki alabi à partir lelo makambo bakate c'est fini, à partir lelo na makambo mobulu c'est fini, à partir lelo makambo ya donc ya mobulu c'est fini. Comment musali na ngalobi ozesusu commerçante okomi molobi na bato lokola bila ki Pierre ozesusu molobi mbisite okomi molobi na bato nde yango wana. Nzambe capable de sala mutu atotangi ta osalela yo capable de sala mutu tangi yena lobaki na makambolo nyonso soko ozwaki ngolo otanga associé Nzambe na classe na yo ozwaki ngolo ya kozala homme d'enfer ozangolo comme ministre député gouverneur président na pays moko bosola ndanga na internet et partout dans le monde na réseaux sociaux. Voilà, merci beaucoup évangéliste et aujourd'hui message en décomo alobi bonjour, merci beaucoup sujet à émission eza vrai kitoko na ba exemple oyo mote ya zako pesa eza kitoko mingi courage aika pipo na kolendisa biso bana na Nzambe. Merci beaucoup mais ndeko akomi kombote. Merci Nzambe eza ndeko ni merci beaucoup quand même na contribution merci ndeko mais toyebi toza na komi nini kombo na merci pour la makanisi na yo. Le numéro 6084 43 80 154 084 43 80 154 wana ezalaki makanisi ya ndeko alobi Nzamba suma CG donc émission ezoleka bien à sepeli na malendi sinayo. Oui, tu disais Paul Tolobaki makambo ya moto asa ko bundisa na misala ya Nzambe un jour aboki kokutana na epe abongoli motema nde yango tozobetela ngo diso. Oui, je crois que parce que oui nde comme ça le bien à comprendre bien que si tu peux rentrer. Na lobaki osoko tangi na Acte 9 verset 1 à 10 ndo kuta Saul azaki ko combattre œuvre de Dieu mais Nzambe akutani naye akomisi musali naye. Lelo Saul ndia komi comme Paul akomi musali nguya. Donc Nzambe a utilisé puissamment. Donc ceux qui ont kangami na Nzambe ato yebi eloko ta kotia maele na kati na yo. Tala Salomon akangami na Nzambe, Nzambe abi na peso intelligence, na peso sagesse, na peso discernement. Liboso na muta maele lokolo akozala te, sima na yo pe akozala te. Donc ate Salomon discernement moko ya makasi akuta na Moïse. Malgré la faiblesse à Moïse à moment en Égypte, mais tant Wakimi Nzamba kutani na zete zope la moto mezo zikate Moïse alinga poussa na tala alobi longola sandale na yo. Donc ceux qui muto kutani na Nzambe ukangolami otiki kaka masumu ozui décision ya konzima na makasi na yo okokwa ka utika masumu na makasi oteka Nzambe yo singa ka Nzambe baposa nzoto na zana ngo longolanga eza mutu mususwa
asala ka kindumba ezala ka volonté nete asala na posa tika bonde la kapé kinzambe bimisanga na lien oyo natika kindumba mutu muso azosala mabe mais diable ndazo lié donc il fallait mutabongo akende ka na église na ba faiblesse ni ayoka liloba nzambe mukolo moko akotika yango c'est ça donc voilà ndeko mususu pe alobaki alobi kokuta na nzambe ndenge obanda carrière na obetela biso mwa lisolo ndambo ezalaki ndenge je ne sais pas ce qu'elle a biso l'autre fois te alobi ndenge nyokomaki na au sepela aux carrière wa so que betele moi en bref mais un jour to kolobela mo pe merci beaucoup kaningo lo bien jour to kolobela ngo moi mingi appel langa nazo ngo mingi mukolobo na lala ngana zalaka mingi mutu oyo na ngaka mingi ba carte ya mbongo na ngaka mingi ba jeu ya mbongo ka ndenge ba jeune nyonso bazalaka na ngaka mingi star mukolobo ko na lala na ekozwa message namoni bakanginga batenga likolo ibale yango leki même fleuve na biso ya Congo kati nango namoni banzube moko ya somo so neka na bouger na zoki na ina tsia na bouger kana na zoki moi ndenge na ko likolo ibale na kufi mais na senti kati nanga force moko kotelinga pe nzele fungwami tant nzele fungwami na bando fofile la kati ya banzube wana tina kiti likolo ibale namoni leki nanga alingia kota na banzubi wana bi stop eto suka kuna ezama be na shituki kushetuka nanga mbala moko na lingina telema na kokite na bwaka loboko na kokite na telema na kokite bon na eba kite po na zala nga paye na ke classe na zongi na lingina kinabeta carte ya mbongo comme d'habitude ndenge na bisanaki nde na kute na mon père avec trésor onema a cadre spirituel nzambe atombola ministère nesu papa azena veranda na bango abengi ngabi yaka nzambe révélé nga makambo mingi oza musali ya nzambe kati nanga na ayimi nabi oli alobata na grand commerçant lobelanga kio grand serviteur pourquoi ekobanda ndenge nini bon alobeli nga kitala nzambe azolinga salela yo message alobela kinga etroublé kinga na zongi na bolo beta même carte mukolo wana si maman ta muke to ken église neza ko sambela pasteur wana teka ka même message ya alobela kinga na lundi émission moko na RTNC un jour pasteur moko azaki te wana prophète Artil tango azoteya azo prophétiser pour nanga mukolo mona ki omona ye alobenga nzambe alobenga yo za Moïse ya libota na yo ko za Moïse melimo batu bobika ebele sima na yo apesinga ba mestel mebele mukolo mususu apôtre Samuel Okengo lisusu pe alobenga oza musala nzambe munene wana naza ni chantre ni mutu nini mais bazo prophétiser ka toujours ponanga mais tango pe ngongango ekokaki na landaki nzambe nazu ba rêve na komo mona nazo teya na komo mona nzambe komo utiliser nga puissamment na molimo na bino sikoyo na sali la nzambe na crainte pe na tremblement c'est ça mon appel. Voilà, merci beaucoup et na monike to kobete la un jour kobeta lisolo bien na monike ya ngongeza ngonga na CCTV la radio Liberté parce que vous avez vu la radio. Maintenant, message à l'élo quand même, il y a sous l'élo parce que tu continues. Namakam sousoué, olobini ni po l'élo. Merci beaucoup na pamboli nzambe na ngolo salaki to zala lelo na émission pe nzambe pambola yo mutu nyonso zola nanga partout dans le monde na internet et na réseaux sociaux partout na ba Facebook partout bokolanda nga libanda ya Congo partout monde entier bozolanda nga nzambe na lola pambola bino je crois appel numéro na ngeza wana na télé pe bato yo bazana radio boki zo numéro ozana posa ya contact ozana posa ya coup de prière 084 43 80 154 nazongi lisusu 084 43 80 154 Vodacom plus 243 081 014 55 82 081 014 55 81 ici qu'on a zokambeza na Chopo juste na 10e avenue à face hôpital Kwetu ngai comme l'évangéliste et les chants de Pierre ya église Leise na pesi mbote nanga na évêque trésor on aime pe pasteur Josepho eskazola nanga mbote apôtre Blaise ya Lesi ma Myriam ba serviteur nyonso pe bana na nzambe nyonso oyo bolandinga tika nzambe oyo apambola biso pe alongisa biso bitumba oyo na pesi courage kobanga te malgré Nathan Tozali, Zwata ya Kobondela, Nzamba Usalela, c'est ça. Voilà, merci beaucoup, Zwata ya Kobondela, Nzamba Usalela. Alors, totali pe libota ya papa ya américain Ibrahim Nyembo.
hein, tout le monde est bizarre, puis Mariam, on a des mains, pas maïna. Alors, tout l'équipe que si nous avons bon travail, parce que on a vous a déjà dans la place à Moussala, na tonton Farel, na Moupanzinae, maman ya Ibrahim Niembo, maman ya Ndoi ya Moubalia. Merci beaucoup, maman na biso moko. Place aux allées, tout le monde là. Pourquoi pas jouer en Alunga Lou, Amira Bemo, Hassan Ibrahim Niembo, Ndoi ya papa, le gros sanipété lycée Bati. Nous en avons 5 km, tout le monde y a Christophe, parce qu'il n'est pas vraiment auditeur na Radio Liberté, na Mopanzi, na Micheline, et maman Bokilo na Bango, on a besoin de 5 km. Merci beaucoup, merci, on a invité na Bisso, tous ces pays, parce que répondre à l'invitation, et au télévision Masolo Malam. Nous disons également merci à Thomas Lopembe pour la régie d'exploitation de l'antenne, également à Albert Boulangiti qui était à côté, mais nous disons aussi merci à Augustin Ouassanga, les chefs des programmes, quoi. Et sans oublier notre directeur Eric Moueni, le directeur des stations. Nous vous disons merci pour la supervision. Nous disons également merci à la rédaction centrale composée de Jerry Lombo, à la OA, Célestin Boutouléande, Delphé Bitumba, Genkou